Mes chers amis, bande konangai, tozana batu ya mayele na communauté na biso. Nde konanga Sara vidéo oyeza pona yo Sara tola nde konanga Midala Taylor na demeure officiel bino misatu baser nangai. En tout cas vidéo oyeza pona bino. Makila ya mutu bashanjaka yango te. Bashanjaka yango te. Soki lelo tofingi keina po aza mwana ya Nicky Menga, tobosa na teke eza famille ya Falei Ipupa. Famille na ye propre. Botala bilongi na bango, botala ndenge nini fasoyo Falei akumisaka mwana na ye oyo libanda. C'est sa fille. Nani oyo Sara Tola vraiment message na ba video na yo ekomi ko kende mabende ko nangai. Fali ya ko sepela na ma message na yo atam kolomo kote. Eroza ko loba ete mwana oyo batinda kae akende ko sala kindumba vraiment Sara Tola ero loba paro ozoko bimisa parole ya boye. Ozoka nisa nini Sara Tola? Eroza ko loba ke baza ko tinda mwana ya Fali ndo ozako loba penza. Communauté mobimba congolaise oza kolanda yo soki ezaki 10 000 personnes ba misusu wana pe bakoyebisa bato ata soki balandi yo te bakoyoka ke Sara lobaki boye ekomi deja ba suspicion mwana ya mutu soit diza oza koloba Falei Ipupa za ndeko na yo soit diza ndeko na yo oloba mwana ya ndeko na yo donc mwana na yo azo baza kotinde kosala kindumba est-ce que oza komi yo ka Sara Tola oza koboma Falei indirectement. Komba na bino soki eza vraiment ciblé na bana bo échoué bo comprendre eloko eza ya suspense na makambo oyo ya suspense munene na makambo oyo eza silence ya Falei Ipupa silence na ye il faut bo banga silence ya Falei Ipupa eza koloba makambo ebele. Je ne passe pas elle bobandai kofinga Nicky na nana Falei azalai kokipe angote alikaki na tele alobaki makambo falaki aloba mais après wana nde bobandi kokota penda makambo ya bana bobandi kofinga penda bana quelque soit naza ko répéter makambo ezala bana ya Nicky ezala bana ya nana bazam makila wana eza famille ya nani ya Falei ba famille ya Falei mingi sika lelo na iko lobela nani keina parce que za mwana mwasi soi bofingi Marco si c'est normal c'était garso ako kipe yango penza te basi faso ba réfléchir ka baza ko raisonner na marque mususu mwana o bande ko baby c'est la réputation boy réputation parce que mwana un jour tôt ou tard akobala akozala pena na posa azala na mobali. Ma réputation au bozak ko lobaka za ko sala déjà ki nini a comme azo sala bozolo ba penda kombo ya prostitution na aja mwana ya 19 ans oza ko loba yango moi na makambo nyoso kozala nanu na kope eza lisumu te basi nyoso na niveau ya poto na ba 15 bazalaka na ba kope mais moi no botika la jamais koyoka na kope na aja 16 aja 17 lelo nde to bandi koyoka makambo ya kope tolo baki abandi makambo ya kope na ba aje ya ba 18 19 ans ce qui est une chose à féliciter bien que koyeba ke mutu azana kope ke kozala mwasi oyo azana kope te azana mibali ebele yeso kala kisi mwa mutu na ye c'est tellement mieux ke kozala na mutu oyo azako lakisa mutu te azako tika bino na suspense est-ce que kozala na kope eza signe kozala mulaso ya kozala prostituée congolais faut vraiment ko réfléchir au-delà ya bazolo na biso eza mukuse. Alors il faut to pousser ka ba réflexion na biso mulai au-delà de non de ya bazolo na biso. La fille elle va à l'école très bien, elle travaille bien à l'école, elle étudie, elle a une éducation bien. Mais bino bozo ko bimisa na réseaux sociaux que elle est mal éduquée car bozo ko lo baza moi si baza ko tinda e pa maman na e ko sala ba bêtise. Alors bino moko bozo ko lo ba ke papa na bango asunga ka bango. Tolo baki papa na bango azalaka wana pona bango soki aza kusunga bango seke azalaka wana pona bango pardon pona bango soki aza po wana pona bango
elingi kolakisa ke aza kolandela pe edikasio ya bana. Soki aza kolandela edikasio ya bana tolo baza papa malamu. Sikaeri boza koloba mwana komi aza devergonda komi bwena bwe. Bino moko boza koloba papa na aza mutu malamu. Boza kosala kontradiksio ya maloba. Boza kosala kontradiksio. Pona bana tuka, pona ngani nani sarato la oza komitia plasi ya mabe. Fali pupa oyeko apre prison na yo olingi kolobela ese bien. Metika makambo ya bana. Yo mukaka mtu ya liboso, makambo ya bana fopa kotia bana, makambo ya bana buena kati fo kolongola bana. Me yo kako bozo kota lisusu na makambo ya mwano yo uzako la kisa kia za. Me antuka na mkuse. Mwano yo aza mwana ya fali. Aza la mwana mabe, aza la mwana malamu, aza mwana ya fali. Aza la ba indikapi. Aza la ba indikapi te, se la fie a fali pupa. Eza makila. Toza la bafani ya fali, toza la bafani ya falite, makila ya nani ya mwana na ye keina, na makila na ye, eza makila moko. Boko shanje angote, toko shanje angote, to lala, to lamuka, to ganga, tozo ba mikro, to sala, tozo ba sifle, to nini, makamunyoso wana, eko shanje makila ya niki, ya nani ya fali, na mwana na ye keina, te eko shanje angote. Soit aimé, il faut être à la limite. Mbami de la Taylor, et bozako finga keina, demer ozako loba bozako senga nini ba droit ya ADN, bozoke ne musika ya fanaki fanatisme, soit bozako fanatize fali vraiment na ndenge ya musique, wana boke musika. Ezana ba oyu, bazana ngo bafani ya falite, baza wapona koloba bilobela, me okomona pe batu wana bazako respecte likambo etali bana. Bazako finga fali, bazako finga niki, baza kufinga nana, c'est normal. Baza kufinga petina, c'est normal. Me eto zo komba, bo komi na nivwa kufinga sika bana, bo tiki bakolo makambu, bo kitipo na kufinga penza bana. Me chers amis, ba malediksyo ya boye, malediksyo ya boye nanu bo monite, mwana basa kanakana ete, fo pa ko melange makambu ya bana. Sirtu bana oyu bazo kola, biso mogo tozo lo bake, baza kukola sa papa za la wana, toza ko loba biso ko ka moko na ba réseaux sociaux toza ko implorer nini absence ya fali toza ko loba il faut azala wana pona ko pesa bango pe nini ko assister bango azala asala nini assistance inquitable na bana na enyoso wana toza ko lobela toza ko finga teza ko loba kaka alinga bana nyoso na niveau moko kaka deba pe wana exam ça ne dépend pas de nous exam point de vue toza ko pesa ba analyse selon makambo za na réseaux sociaux mais pour mutoya ya direct a lobake ke na baza ko zoaye pa ba batu moko boy ye azamu laso azako na koso ki mundele na ye moko boy mais soki mundele za ko teka pizza mutu nyosa bandaka na ba vi moko boy oyo kukiko sepela na ngote ezana ba o baza ko bana na pauvreté makasi me lobby a komi riche. Ezana ba oyo azako banda na richesse akwasuki mabe. Combien de fois tolobake fali abandaki na vie ya pauvreté. Ye moko alobaka yango. Mais lelo aza riche. Lelo aza riche. Mutako yako diskite na fali azate seto Google kombo na ye. Na ba richesse na ezako bimise apepre na basoki 12 millions de dollars. Ye azana valeur ya 12 millions de dollars wana. Azala abandaki wapi na koseka. Bobenga ke mwana likelele soye makelele. Lelo aza wapi. Millionaire. Aza millionaire. Sika ba oyu, boza kufinga soki kope ya nani ya keina. Mwana, akukiko zala mutu ya bapisa, se normal vi ya mutu koseka tepo oye koya oyebite. Longindo ya kasapare. Longindo ya kasapare za banzembu oye penda toyoka. Longindo ya kasapare. Akukiko bananena bapisa, akukiko zala pe mundibu mwana moko boikaka ya balabala. Me, longindo ya kasapare oyebi makambo ya lobby aza chansar mutu oyebi ya makambo ya lobby aza te il faut zala ka prophète sato zala nzambe mais la chose ona sepeli kutuna makambo yango monde mobimbe yebi kope ya mwana ngo c'est bien ke kozala mwasi oya tambola kana n'importe qui mutazo yebate nani kope bino batu boza kofinga mwana oyo bobimaka na ba kope na no combien
Est-ce que bozana ba kopé oyo ba yebani ke oyo mobali na ye? Bana na bino kutu. Éducation oyo mwana oyo aza kozwa. Bana na bino bazui yango te. Éducation oyo mwana oyo déjà zui oyo aza ko continuer kozwa tina niveau ya ba université. Baba tebele bazui chance wana te. Alors, botika ko traumatiser mwana. A continuer na vie na ye bo au lieu congolais toza koloba ba dik bato ba éduquer bazamuke toza kozwa ba chance ya bana oyo baza kotanga au lieu to supporter bango to supporter makamu yoso baza kosala soki kutu communauté foto sala cotisation po mwana akende classe il faut to bana kosala biloko abwe ba chinois basala kango ba indien basala kango bato baza kotiser mbongo po muto akende classe. Soki azui ye pe kotizile pe mutu mususu. Mebiso oleto sala makambu ya boye. Kaka ba kritiki. Makambu ya ba kope. Kope. Kozala na kope mabeza wapi ya kozala na kope na monde oyu. Binu batuza koloba makambu ya ba kope. Sarato la jene paspa ki obimana mobali moko na vina yo. Sika obimana kombie. Ye oebi ye oebi mobali moko ya shia. Soki ya oya za koteka glass. Soki ba pizza. Oebi ata ye moko. Tamusa kozala kaka moko tina suka. Oebi te. Na age na ye, pe tala circonstance ya mwana oyo, na kati na circonstance waza kukatisa, aza mwana ya star. Mwana ya star, mutu nyosa kolinga azala na abima na mwana ya star. Sika soki aza na kapasite ako se kontenire, jiska na mumauto za kosolola, ma ifo kuaplodire, ifo kuaplodire mwana ya boye. Babu zoba oyo za kumema, eza kusala ilo, eza kusimba te. Il faut qu'on ait apprécié mutu na ba qualité mususu. Soki ezana qualité ya bien, bota la qualité wana bo apprécié yango. Ke ko yana ba divagation makamoko eza ko simba te, ko sala ka ba désordre moko oyo eza ko ambrier opinion munene, opinion publique. Sara to lozana devoir munene, o mema pays mobimba, public mobimba na lukuta. Nikiti lelo atikala jamais koloba ke azana zemia. Fali atikala jamais koloba yo mutu mema makambu wana ba makambu ya rando yo mutu memi lelo yo batu ba ondire ba limbisi yo meko kokota isusu tena ba divagation ko banda ko finga bana ce n'est pas bon eko yako mema yo musika fali aza koloba te mukola koloba je ne passe pas que ko s'en sortir parce que yo nde mutu zana nini na ba litija makambu nyoso pona ngai noko ya bana tuka ki na continue da tes études étudie tellement bien focalise toi sur tes études kolanda bilobela ba congolais te les congolais sont des blablabla soit une française concentre toi na makamuno ki française tes études françaises laisser la communauté congolaise dans ses bêtises toi continue faut percer dans la bonne dans la vie faut réussir et les gens vont te critiquer toi il faut continuer celui qui te critique c'est il fait ta publicité un jour tu seras une grande personnalité. Tu vas aider tous ces blabla-là qui sont en train de te critiquer. Alors, Ngaï, tonton, je te bénis. Plein de bonnes choses dans ta vie, faut réussir. Nous avons besoin de femmes modernes, comme ta maman. En tout cas, à la prochaine. Bye.